Question faut tomiposer. Nazali na mama moko ya, je crois azali na Belgique, soki nabosani te, entre Belgique na France, Madame Mbombo Marie-Louise. Cette dame aza kobetela nga masolo ya territoire ya Bongandanga. Na kati ya territoire wana, bato oyo balongwaka Kinshasa mpona kokóma kuna eza difficile, parce que la province wana déjà au départ ezalaka enclavé, mais aussi territoire wana eza enclavé, c'est-à-dire que motu mpo alongwa libanda ya Kinshasa akende kuna eza mpasi. Na vague ya liboso, ezala Bongandanga, ezala Zongo na province ya, nord, ya Sud Ubangi na ya Mongala, bakonetra ata ka moko ya maladie te, c'est-à-dire que vague ya liboso ekóma kuna te. Mais bozwi, botie bango na bamême condition, c'est-à-dire que vous avez fermé les activités commerciales mosusu, bosali que bango mpe banote kaka au-delà ya 19, ya 21 heures te. Est-ce que baza na même réalité na Kinshasa? Soki bolingi bozwa décision mpona coronavirus, bozwa yango esika où vous avez constaté qu'il y a la maladie. Pourquoi koparalyser toute la République, même na bamilieu oyo kutu bazali concerné te? Il fallait botika bango baœuvrer, batravailler normalement. Bozwi, bokangi baécole, bana baokata classe le 24. Ebongaki kotika kaka 4 jours ya pamba, basisa examen. Mais bozwi, boprendre des décisions, et vous, vous pensez qu'un enfant qui va à l'école azali plus exposé qu'un enfant qui va au marché? Ce qui veut dire que baza kosala makambo par mimétisme. Moi, lokola France, nani, Macron asali, bango mpe il faut basala. On a remarqué que M. Félix Tshisekedi azali na réflexe ya kosala bacopier coller, akati ya copier coller. C'est pas comme ça. Il faut bolukaka koadapter bamesure boza kozwa en tenant compte de nos réalités. Eloko mosusu ezali mpasi ezali nini? Bosali couvre-feu na 21 heures. Bandeko na biso ya zando oyo batekaka, bazalaka elongwe na ntongo, généralement balongwaka ba 4 heures 35 heures. Alongwe na ntongo, ake ozwa na biloko ya koteka, neti bamama ya zigida bazalaka ye mo baye na ba 4 heures wana obe ba 3 heures, omona bango baoya, basombi babiloko, ba 5 heures bakei, bake kotanda na wenze na bango. Asombi, ateki biloko na ye boye ti il faut azala sûr ke ateki mpo aza possibilité ya kosomba biloko ya kolia. Alongwe ye mosusu na ndako na wenze 17 heures, mpo akóma ndako na ye okóma mpe na 20 heures, parce qu'il y a un problème ya transport, il y a un problème ya embouteillage. Akomi na 20 heures, abandi kolambela bana ye mosusu fufu etebi. 21 heures, akende kosomba fufu, moyen abima te mpo bakangi, soki obimi, couvre-feu. C'est-à-dire que bozozwa badécision, botenir compte na baréalité anthropologique, na baréalité sociale ya population te. Yango omoni sikoyo bandeko na biso mingi, surtout ya baparti populaire neti baTshangu et consort, baosepela te. Bango baa bato banzombo, le soir bazwaka ye mosusu biloko ya kolia na butu na ngonga. Sikoyo yo okangi, bozo koyeba te eloko nini eza kosala. Et puis voie ya entrée ya Tshangu, Tshangu eza kaka na entrée moko officiellement, hein. Eza kaka moko, kaka nzela wana pont ya ma Njili wana, kaka boulevard Lumumba wana. Et puis na kati ya boulevard Lumumba wana, borétrécir nzela parce que osali saut de mouton, hein. C'est-à-dire que okotala na ntongo, plus de 500 000 personnes bautaka Tshangu, baoya centre ville. Na pokwa, près de 500 000 personnes, il faut bazonga. Eye kosala ke ecoïncide que avec votre décision, avec leur décision là, il faut que bato nyonso baya, bakoki koya na ndenge balingi, mais kozonga, bazonga bango tout au même moment. Eza koposer problème en terme ya offre ya service ya transport, eza koposer problème en terme ya voie ya évacuation, parce que ba soi-disant ba saut de mouton wana ezwi espace. Et dans ces conditions, eza difficile na bango. Babouchon eza kosala ke bato mosusu baobeta makolo kobanda Limete ti Kingasa na suka. Soki abundi, atamboli mwa moke, même moto aza na difficulté ya koleka, parce que bouchon eza kosala même bato ya makolo baa na difficulté, justement parce qu'on n'a pas su anticiper. Mpo na nini faut biso te tolekaka na boulevard? Soki ozwi neti na côté ya Mont Ngafula, nzela moko ebimaka wana, ebimaka ti na quartier 13 na Njili, oyo ekende, eutaka, akendaka ti bakota babakongo wana. Soki okende na côté ya Mont Ngafula, ebimaka wana. Soki babongisaki nzela wana, ekoki kosala ke bato mosusu babimaka partie ya wana. Soki bakoti ya côté ya Sekomaf, soki bazwi ata côté ya côté ebale, à partir ya bakingabwa kuna, ba, comment on appelle, nzela oyo ya nini, quartier Salongo kuna ya Limete, ngambo ya de Bonhomme wana, bokoki kosala nzela moko, bosali système moko ya pont ekatisa ngambo wana, ebimaka na Masina. C'est-à-dire qu'il y avait possibilité d'anticiper, mais lokola gouvernance ya anticipation ezalaka te. Et bien voilà, mutu nyonso alingi akende aéroport, alingi akende Njili, il faut aleka kaka na boulevard wana. Alors soki boulevard ekangami, bato bakokanga. Naza koyebisa oyo eza mpasi, ozomona bapopulation baza kosouffrir, basouffraka déjà, bobakiseli bango su souffrance ya transport, souffrance ya temps, et au finish boyoka nini? Non, il y a eu 200 cas de décès, il y a eu 9000 personnes guéries. C'est-à-dire, soki boyebi ke bokoki koguérir maladie wana, soki boyebi ke na déjà na phase ya liboso il y a pas eu assez de morts, pourquoi dramatiser? Pourquoi ne pas comprendre likambo yango, hein, avec en tenant compte ya baaspect ya bastatistique ya passé? Parce que namonaki gravité ya malade yango te. Et puis eloko mosusu mpe ezali vrai, la gestion ya riposte. Bokocréer telle force na bien sûr, telle force na niveau ya présidence, les gens vont donner de l'argent, et puis ana bokocréer bato na bino, caisse ya solidarité, et puis na suka on apprendra que mbongo badépensaki pour prendre en charge nos dépenses liées na makambo ya coronavirus ezalaki à peine 3 millions 500 000. Bobimisi 27 millions, le ministre amoni 10 millions, le coordonnateur amoni 3 millions 500, et au finish, pour ces faits là, vous voulez maintenant kotia biso na bacondition ya mabe. Nous devons arrêter ya kolinga koutiliser population comme des marchepieds. Il faut tosalaka effort, tokóma na gouvernance moko potable, une gouvernance qui tient compte ya baréalité. Boyebaka bocréaka psychose na esprit ya population te pour justifier les dépenses. Moi, je doute fort que coronavirus na biso ezali plus dangereux, soki tokobenga yango plus dangereux que la malaria. Je doute fort, parce que taux ya mortalité epai na biso na cas ya bacontaminé ezalaki moins de 3. Alors pourquoi kotia biso na bapsychose wana? Non, deuxième vague, non, mais première vague non, ezalaki ndeni? C'est quand même décevant et ce sont les Congolais qui en pâtissent. Bao baza babailleur bakozala na difficulté parce que baterrasse ekangama. Oyo terrasse bamelaka mingi masanga na pokwa. Bao baza na baactivité commerciale, il faut bakangaka avant. Bao bazwaka mbongo na dernière minute mpo balia, bazala esu na espoir te. Okoki kozwa mbongo na 20 heures, na 21 heures wenze esi ekangamaki, olali nzala. Et devant ces réalités, les responsables, c'est qui? Fatshi Bé. Papa Alain, totuna nano lisolo ya bato ya maboma oyo basili kopanzana pena na mboka Kinshasa. Balobi bato ya maboma yango baza soki mpe suspect, toyebi te. Eske bato ya maboma oyo nyonso tozomona baza kaka suspect? Eza mpe ya solo ke no bainfiltré bakoti à travers bato ya maboma oyo nde nini? Mama na ngai, bainfiltré bakota, bainfiltré tozalaka na bango. Monsieur Félix Tshisekedi abengi bango bacongolais. Oh. Eza bato ya maboma te? Te, obina bainfiltré, abengi bango bacongolais. Ye biso toyebi ke Banyarwanda baa bainfiltré, ye abengi ke baa bacongolais. Sikoyo azoluka bainfiltré wapi? Na kati ya gouvernement na ye anoma bainfiltré, oke na armée baza partout, baza bango nde bagéraka. Abengi bango bapartenaire crédible. Basali baspectacle yango, babi bakanga bato ya maboma, bakangi bato ya maboma. Tomona général aye ono bato ya maboma balobaki ke baa na batelefone na bagp, eza lokuta. Moto ya liboma wana ya Lemba azalaka, azalaka ne kaka moto ya liboma. Bozongisi bango, bokomi obenga sikoyo na bafamille na bango baya kozwa bango. Mais pourquoi vous voulez bâtir votre politique sur de mensonges? Pourquoi vous voulez bâtir votre politique sur de mensonges? La moindre des choses, faites, dites à la population la vérité, parce que soki bozobisa population vérité te, il y aura, ekozala na cassure entre bino na population. Omoni population, bokanisaka aza naïve, akomprendre makambo mosusu à l'avance par rapport ya bato baya badirigeant. Soki tous les bato ya maboma bakomi bainfiltré, soki bango nyonso bakomi bainfiltré, ce qui veut dire que bato ya maboma na Congo bazalaka te. Oyo ngai nayebi, bakota maboma baza ebele. Sikoyo bato oyo bino bokangi, boza koentendre bango, bobengi su famille baya kozwa bango pwani. Soki bomoni ke baya bato maboma, baya bato maboma te, baya bato oyo baza bainfiltré, sikoyo bobengi bafamille na bango, bokomi mpe communiqué, bafamille na bango baya kozwa bango mpo na nini? Et puis yo ozosenga famille ya kozwa moto ya liboma. Yo l'État, moto wana na responsabilité ya koencadrer bato ya maboma, parce que ce sont de Congolais nde babeli. Tocréa bacentre, centre oyo ezalaka kota ya Ntiango kuna ya bato ya maboma ezali. Tozali na CNPP awa na Mont-Ngafula, ezali na kote ya Unikin. Unikin ezali bao kuna kote ya Bibwa kuna ezali. Mpo ya nini bozwi bango te? Bino l'État, bosoigne bango, parce que ce sont nos frères à nous. Dans des pays sérieux, bapays normaux, okomona moto ya liboma bazwi ye, bafaire traiter, parce que ezali bamaladie moko ya mutu, bakoki kosoigne. Tomona bato mosusu bazalaka bato maboma, bakenda mpe bazala soigne. Pour preuve, monsieur Félix Tshisekedi abaki nani, papa nani, Ne Muanda Nsemi, babaki aza liboma. Aujourd'hui akomi partenaire, non? C'est-à-dire qu'alandeli traitement. A fait de même. N'attendez pas que le famille vienne. Et puis boyeba yango nde toza lelo boye. Lokola monsieur Félix Tshisekedi azwaki bokonzi na ndenge ya mabe, asaleli yango na ndenge ya mabe, bakongole nyonso oyo bazali conscient na baoyo bakozwa minduki mpona kolongola ye, bakozwa kaka bato bakosoutenir bango. Ne pensez pas que soki baza na bainfiltré pour kolongola Félix Tshisekedi na Kabila, bato mosusu bakoboya. Non, il y aura des gens qui vont soutenir, parce que comment voulez-vous, bozwi bokonzi na ndenge ya mabe, bozosala na ndenge ya mabe, boboyi bato baloba? Soki olobi ka hey, Alain Bolodja, bakokanga yo. Botinda bato ya CNS mabe, botinda bato ya ANR mabe, bolingi kotangisa biso. Lokola boboyi, boboyi toloba ya malembe, motu mpe akoki kozwa minduki. Et puis bobosana te, l'article 64 ezali suffisamment clair. Soki bato bazwi bokonzi na ndenge ya mabe, baza koexercer yango en violation ya baintérêt ya peuple, un individu comme groupe d'individus bakoki kos'organiser mpona kolongola bino. Sikoyo toloba nini soki bobundi bino na bino, bato ya baanarchiste? Ça, c'est leur, votre problème. Notre souci na suka ezali que les choses changent. Toa na posa que tout le monde soit en sécurité. Ye aza kobanga pour la sécurité de son pouvoir, aza na posa asécuriser pouvoir, baza kobosana même bamilitaire oyo baa ndinga-ndinga nde baa na esengo te. Voilà, bobanga bino bato ya maboma te. Bato ya maboma na baza, ezali kaka ke l'État azali capable ya kogérer bango te. Yango omoni eloko esalaka mpasi ezali nini? Tokutana bango na banzela. Moto ya liboma, soki abomi yo, akosamba te. Siko botika bango na banzela, akoki mpe kozwa mbele, atubi mutu, akoki kovioler mutu. Non, mais bosala effort, boencadrer bango. Soki bo bandaki koencadrer bato maboma bonga, bobangaka bangaka te. Epuis naomonaki botravailler na psychose. Likambo ke ah, bangi baboma ye, likambo ke ah, bangi basala ye boye, bokonye kaka boye na bolembi te, bolemba. Wana tomoni lisusu ECD eannonçaki annulation ya voyage ya mwana mboka Martin Fayulu. Alingaki kende na Équateur, tournoi oyo annonçaki na peuple congolais, mais baannonce ke non, voyage wana ezalaki annulé. Suite ke non, bazo accuser mpe lisusu ke non, UDPS nde eza cause nde esali ke non, baannule voyage wana. Nayebi te, impression ekoki kozala nini na ntina ya annulation ya voyage? Bon, en tout cas, c'est que vrai, nazalaki parmi bato ebongai bavoyage na kulutu Muzito e Fayulu. Na ngai na accompagné justement parce que nga moko, en tant que natif, moto abotami na Mbandaka, en tant que moto ayebi baréalité ya Mbandaka, nazalaki na posa effectivement na accompagné ye pour que bayamba ye avec dignité. Ntango tosali programme, kulutu Martin Fayulu, ngai na ngai nakende na équipe d'avance avant. Kulutu Martin Fayulu asololi na compagnie ya aviation, afuti mpe mbongo, baretenir avion. Je crois avion moko ezalaki soki ya 16 places, bafuti mpe mbongo. Voyage ebongaki esalama samedi le 19. Eye koarriver que monsieur Félix Tshisekedi basali stratégie na bango, bainterdire ba baregroupement même na Mbandaka. Zéro cas ya corona, zéro, zéro cas ya corona, ata corona ndambo eza te. Bazalaka na mama, bazalaka na Ebola na bango, gouverneur akreaka ese esila mpe. Wakreaka to ezalaka? Ah mama, toyeba réalité ya Congo. Mboka oyo bakoki kolobake mutu aza na corona, nzoka aza na malaria, obe aza na fièvre, obe aza na nzala. Mboka tomoni deya baaventure. Makambo wana ese esila. Na Mbandaka, zéro cas ya corona. Oyo balobaka ezali corona, ezalaka corona te. Bana, est-ce que olingi oyo bakeno corona eza te na mboka na biso? Non, eza te na Mbandaka. Kulutu Fayulu alingaka akende Mbandaka, Bwende na Lisala. Sikoyo bango babi bapekisi kuna baactivité politique. Eloko naza koyebisa bino lelo, bato bauti koinaugurer siège ya UDPS, bauti kosala activité na UDPS. Ezalaki samedi, même samedi mama, basali, basali activité na UDPS. Mpo depuis UDPS ebanda, mbala mibale bazwa siège à partir yango. Bazwaka na période ya Mobutu, ape ekangama, apo baye kozwa kaka na suka awa. Ntango basali bango, bauti kosala activité na bango na siège na bango na avenue Itela. Sikoyo bango bapekisi biso tokende Mbandaka parce que babi attroupement ya plus de 10 personnes epekisami. Mais bango bazalaki soki 37, soki 40, ce qui veut dire que bango baopekisa baninga basala, mais bango baosala. Soki UDPS alinga marché, baautorise. Soki bato ya Lamuka balingi bamarché, baboyi. C'est-à-dire que monsieur Félix Tshisekedi azali pire que Kabila. Kabila omoi bandaki kosala ke bosali, atindi bapolicier, mais ya bango kutu baopekisa bino nde kutu boya ata na balabala. Ouais, ce qui veut dire que Kabila n'est pas parti. Basali ke voyage ya kulutu Martin Fayulu esalama te. Mais eloko ngai na comprendre ezali nini? Na bato baobengaka Mbandaka, bayini su Félix Tshisekedi makasi. Ngai azobisa, ngai afanda, naza na bato oyo nasola na bango na Mbandaka chaque jour. Bayini esu makasi, pourquoi? Parce que bazelaki bamona Fayulu après élection, parce que moi, ntango akendaka na campagne, bamemai na Chipoi. Parmi barare province oyo bamemai na Chipoi ezalaki na Équateur. Bamemai na Chipoi na distance ya molai. Or biso na niveau ya Équateur, bamemaka na Chipoi kaka nkumu ya bankumu. Bamemaka n'importe qui na Chipoi te, parce que culture na biso, bamemaka mutu na Chipoi ezalaki kaka balongange ya bato ya kala oyo babomaka nani, babomaka nani, kombo ye nani, moto ya catholique oyo nani, akufa, oyo babomaka ye nde bamema wana na Chipoi par la force. Yango omoni, mpo na bango, na biso na Équateur, komema mutu na Chipoi, il faut azala mpenza mokonzi ya bakonzi. Tolobaki lokola bamemaki mpe mwana mboka Martin Fayulu na Chipoi, aza mokonzi koleka Félix, baconsidéré koleka Félix ou bien ndeni? Ah, bien évidemment. Mais bino boyebaka te ke na Équateur, mutu nyonso asoutenaka Kabila, basoutenir te. Monsieur Félix Tshisekedi na monsieur Kabila baza lisanga te. Na Équateur, bango baza lia na culture ya opposition. Mutu to ayebi ke na Équateur, mutu akosoutenir Kabila, bakosoutenir ye te. Ye lokola azali na Kabila, bakosoutenaka ye te. Et puis kulutu Martin Fayulu aza na mwa chance moko boye, c'est-à-dire que quand on l'a présenté comme candidat, bato baadopte ye facilement. Est ce que oza koimagine, na Mbandaka, baaffiche ya kulutu Martin Fayulu ezalaka nango presque pas, mais bato kaka boye, misapi minei kaka boye, batambola kaka boye, misapi minei, bavota ye na nko, sans mbongo, sans rien. Et puis namoni ata bato koya basalela ye campagne ya malonga te. Ezalaka kaka ke bato bakei kaka, moto alobi: "Ah, yo oza na nani? Yo oza yo oza député, oui, mais candidat na yo président na so otie kaka boye." Bavote bato ebele omoni baleka wana. Bon, c'est vrai, baoyo bazalaka proclamé élu, mingi na bango ezalaka par tricherie, mais bato ebele baleka wana, balekaka mpo basala campagne. Pour preuve, bien Henri Thomas Lokondo asala campagne ya Martin Fayulu, bazalaki membre ya FCC. Oui, c'est-à-dire qu'aza na chance, bato balinga ye, balinga ye mpe ofele ti lelo baolinga ye. Basepeli, basepeli mpenza te ndenge aye te. Mais je crois que kulutu Martin Fayulu akolanda bacaprice ya monsieur Félix Tshisekedi te. Probablement kaorganiser voyage mosusu, akokende. Et puis soki alingi akende, tokosala nyonso toyamba ye avec honneur, mpo azali moko ya biso. C'est un Congolais oyo aza kobunda pour des valeurs, contrairement ya bato ya kanyaka oyo bobengaka nani, union sucré, soki union sucré salé wana. Tokota mpe na masolo ya union sacré yango. Toyebi te union sacré yango abi okoti te, baloka nde bazosalela yango bapublicité. Union sacré ya solo ekoma mpe na réussite ya mboka na biso nde tozotalela ou bien ndenge nini? Mama, oyo alobiki akoti te, baloka yo nani? Ndenge bazosalela yango publicité, bazobenga bango bokota union sacré. Mpe tomoni lisusu mwana mboka Moïse Katumbi, ye mpe ake koconfirme adhésion na ye na kati ya union sacré. Ah, donc alongwe Lamuka. Ah, lokola alongwe Lamuka, eza mpe kaka bengaka na ozela bango tu balonga mpo tozwa, totala comment tokoki koya. Bon, fait, eloko ezali vrai, ezali boye: union sucré wana ozoloba, soki sucré salé, soki nini wana, Union sacré. Ezali union moko diabolique, parce que na kati na yango basangisi bato ya mabe ebele. Neti banani? Tobandi nete ya liboso, Moïse Katumbi, mauvais gestionnaire, c'est un criminel économique, ça a été démontré. Il a mal géré la province. La plupart ya baentreprise baconnaître bafaille, bafaiblesse, bamosusu bazalaki prête kuta kokende na liquidation, justement parce que il s'est posé un problème. Na cité cas par exemple ya SNCC, aconnaîtraki concurrence parce que Moïse Katumbi asalaki makambo mosusu oyo ezalaki komettre en mal leurs intérêts. Il y a autant d'entreprises oyo bango baprofita, basalaki ekoma bateka bapatrimoine na bango, bango barécupéra yango, bacréa bamining na bango. Il a soutenu Kabila pendant des années, azalaki kopese poids ya bilan ya Kabila ezali sur ye, parce qu'il a travaillé avec Kabila. Na kati na ye aza na bato lokola nani, baOlivier Kamitatu, baendundu, ozwi baoyo nyonso batravaillaka na ye. La plupart na bango baa bato basali bacongolais mabe. Ils ont pris des décisions contre les intérêts de la République. Bref, soki ozwi ensemble, dans son ensemble, ezali une association aussi des criminels. Bakoki kotraduire bango na justice, parce que na kati wana eza na bato baza cité na rapport mapping. Okei na MLC, MLC a déjà na dossier ya rapport mapping, mauvais gestionnaire. Il a eu à gérer une bonne partie Équateur pendant la rébellion et puis il a eu à gérer avec Kabila pendant 3 ans. Ntango okepa Bahati, ye kutu koloba te, il a géré avec Kabila pendant 18 ans. Alors union sucré yango ezali association ya banani? Association ya bacriminel, ya bavautour, ya bacharognard? Eza association ya banani? Eza association ya baancien criminel oyo basangani. Parce que bobosana te, monsieur Félix Tshisekedi, ntango abandaki koprétendre kobundisa Kabila, abandaki kobundisa Kabila ye moko te, abandaki kobundisa Kabila comme système. Mais na kati ya système wana, les éléments malicieux ya système, bango bakomi lelo. Auti kocréer mpe front moko awa, bafrondeur ya FCC oyo baoyo balongwe na FCC, bake epa na ye, bazali majoritaire par rapport ya banombre bango baopesa bastatistique. Ce qui sous-entend que bango oyo tous ba se mettre ensemble, c'est une association des criminels. Alors, en tant qu'association des criminels, rien de bon ne peut sortir. Sikoyo moto aza koloba ke oyo akoti te, baloka ye. Mais comment des anciens démons Wana ezali nango kaka publicité nde tozotala te, bazobelela. Ouais, mais eza te. Lokola bango babeli, nga mpe nazocommenter te, naa mpe na droit kocommenter te. Comment baancien démon oyo bino bokombataki sans que bapasse na purgatoire, bapasse ata na babengaka nini, na délivrance, mbala moko bokomisi bango bassin? Eloko nini bosali pour que Bahati akóma mosantu? Eloko nini bosali pour que Moïse Katumbi akóma mosantu? Mpo kala mingi te boyoti kofinga bango nyonso ntango bakreaki Lamuka. Bobengi ye Italien, bobengi ye kuna Portugais, soki Polonais. Bolobi ke Bemba alia misu na bato wana, ndenge bino bolobaki bato ya UDPS. Bolobi ke azali criminel, azali rebelle. Bozwi sikoyo, bosangisi baRoger Lumbala, baMbusa Nyamwisi, baseigneur de guerre nyonso, bosangisi, boyebisi biso oyo akoya na bango te aza soki nini oyo bozoloba wana. Mais quand vous étiez parti avec Kabila, qu'est-ce que vous nous avez dit? Boyebisaki biso: non, voilà, Kabila azali un homme sérieux, oyo alingi Félix Tshisekedi ome na bokonzi akoki kocombattre Kabila te, bato bakocombattre Kabila baa bandoki. Biso toyebisaki bino, toyebisaki kaka eloko moko: bokende nano, bokomona. Après lelo bozongi, boyobi na biso: non, voilà, oyo akocombattre Kabila azali alingi peuple. Kabila azali seul ennemi na biso ya République, aboma mboka pendant 18 ans. Mais lorsque vous avez signé des deals avec Kabila, vous n'avez pas tenu compte ya bilan. Et aujourd'hui, vous nous ramenez le même discours disant que non, voilà, le corps moto alingi alongwa na Kabila, aya epa Félix Tshisekedi. Est-ce que vous vous posez la question soki Félix Tshisekedi akoki kozala problème ya Congo te? Bato mingi ozomona baoya parce qu'ils ont des factures à payer. Mpiaka nde ezosala bango, baoluka misala. Bamosusu baza na kati wana, baosenga bapesa bango 32 millions de dollars mpo na makambo ekomelaka bango na passé. Bamosusu kuna bayi bafungola baentreprise na bango mpo barécupérer baentreprise, baza na baactionnaire, bakoya. Bamosusu kuna na kati baza na problème ya misala parce que baza kokoka su koentretenir bagroupes armés te. Bamosusu kuna, c'est-à-dire que osangisi kaka baoyo tobengaka ni bacharognard, bato baliaka misuni ya bato, balingi bakongole bakufa mpo balia misuni na bato. Et vous pensez que mutu moko azali sérieux akoki kondima akende derrière Félix Tshisekedi pour soutenir groupe wana ya bacharognard et le Rwanda? Soutenir Félix Tshisekedi, c'est soutenir Kagame. Papa Alain, tomoni lisusu coordonnateur ya plateforme ya Lamuka a exclure mwana mboka Moïse Katumbi mpe Jean Pierre Bemba parce que bakendaki consultation oyo mokonzi ya mboka aorganisaki. Acte wana eza malamu to mpe eza mabe? Bolembi bango na kati ya Lamuka ou soit nini ekomi kosalaki bobengana bango na kati ya Lamuka? Mama, kotia ngai na liste ya batalamuka te. Ngai nasi naloba ata mokolo moko te na motalamuka. Ngai nalamuka, tokokutanaka na bato mibale, kulutu Muzitu na kulutu Fayu, kaka bango mibale. Ata soki balongwe Lamuka, nakoki kosoutenir bango parce que oyo ya liboso azali na constance, azali moto azali na grandeur d'esprit. Ya mibale, il a la technicité. Okoki koloba nyonso, mais kulutu Muzitu ayebi makambo ya gestion parce qu'il a démontré. Moto apermettre biso to atteindre point d'achèvement, c'est lui. C'est-à-dire nazwaka bango na aspect économique, na aspect ya bomoto ya bango mibale. Pour le reste, je m'en fous. Est ce que oza koimaginer Lamuka esalama sur base ya un texte oyo babengi convention créant Lamuka? Bamipesaki baobjectif et dans leur objectif babaki koinstaurer l'état de droit, faire respecter la Constitution et la volonté ya peuple. C'est-à-dire que bango bazalaki deja na philosophie ya kocombattre le système qui est en place. Sikoyo M. Félix Tshisekedi na M. Bemba na M. Moïse Katumbi basignaka déjà deal, basalaka, basignaka accord ya non agression. Bango bakomi kosoutenir, babi bakosala opposition républicaine proche du pouvoir. Baza kosoutenir déjà au départ, baosoutenir déjà bato baa na pouvoir. Sikoyo yo oza opposant, osoutenir moto aa na pouvoir, olingi sikoyo baopposant mosusu baaccompagne? Non, bango babi ke non, baza kosoutenir démarche ya Union sacrée, baadhérer na Union sacrée oyo bango baobenga Union sacrée. Ngai omona yango sacré, salé, sacré, sucré, salé. C'est-à-dire que asute bango déjà bakomi ya na philosophie ya bato bazali na pouvoir. Alors comment peut-on être opposant et membre ya pouvoir en même temps? Ce qui veut dire que eloko ngai nayebi, baprendre nde acte ya auto exclusion. Tala eloko, mama na ngai, Mbusa Nyamwisi alongwa. Matungulu alongwa na alongola bango, bango moko balongwa. Sikoyo Bemba alongwe, Moïse Katumbi alongwe, Lamuka etikali na deux personnes. Mais Moïse Katumbi alobi que non, ye aza toujours na opposition africaine. Non, mais opposition républicaine proche à Félix Tshisekedi, ce qui veut dire qu'il se met déjà en porte-à-faux avec la philosophie ya Lamuka. Na Lamuka bazali bato baboyi Félix Tshisekedi azala président parce que azalaka élu te. Sikoyo yo ozosoutenir Félix Tshisekedi, olingi mpo soutenir kolongwa Félix Tshisekedi. Est ce que vous trouvez ça normal? Bon, omoni bango neti bato kaka Moïse Katumbi, lokwa apusa mpenza classe mosika te, aza na manière na ye ya koraisonner, parce que na monde ya baidées, Moïse Katumbi n'existe pas. Donc aza na baraisonnement ya ye. On ne peut pas être juge parti. Quand vous êtes au pouvoir, vous n'êtes plus dans l'opposition. Azozela nde basala nomination parce que baza konégocier yango. Omoni eloko moko mpe ezali vrai: ntango bato baosepela na Union sacrée, baza koyeba te ke bato mosusu bakei kuna sous réserve. Soki bapesi bango eloko bango baoluka te, baolongwa. Soki balongwe, ekosemie te, ekopanzana lisusu, bokoluka lisusu union salée, soki union, soki nini, bokosisa bakombo. En réalité, il n'y a rien de bon dans ces gens là. Nous, ce que nous demandons, que la justice fasse son travail, bakanga bato nyonso to bazali bacriminel économique et consort, pour que notre pays ezwa élan ya sika. Wana tomoni lisusu vice gouverneur ya Lualaba afundi gouverneur na ye que non, plus de 20 comptes bancaires oyo efungwamaki kuna par exemple Lualaba, mpe plus de 40 000 $ oyo gouverneur ya Lualaba azali kokanga yango to mpe koconfisquer yango. Aaffirme mpe lisusu adhésion na ye na Union sacrée. Yo lobi nini mpona province ya Lualaba? Bon, en tout cas, ce qui est vrai, ezali exceptionnellement province ya Lualaba, jusqu'à preuve du contraire, ezali bien coté, hein, bien coté en termes ya bainitiative. On sent qu'il y a un management un peu différent na bagouverneur mosusu, mais cela n'exclut pas la possibilité ou l'éventualité ya kokende koauditer, parce que omoni biloko mosusu ezalaka fo ezali ezali ke moto mosusu azali capable ya komema 100 $ esika bato bamemaki 30, mais cela ne veut pas dire qu'il n'a pas détourné. Ntango mosusu alingaka amema 200, amemi 100, bokompare na moto azalaki liboso akomema 30. Il est parmi bato bazali bien coté. Ata soki otuni na bato na population, okomona ke Muyej azali parmi bato bazali bien coté. Fort malheureusement, azali koappartenir na famille politique ya mabe. Alors soki le vice-gouverneur a considéré que la gestion ya province eza mabe, soki Ngolo alobi na oke Mboto aza malade, ndimela ye, parce que bango mpe bafandaka na ebale. Apesa biso kaka baelema, biso moko tokos'en charge na ye. Mais eloko abebisi ezali nini? Alobi ke akoti na Union sucré salé. Ah, voilà, il y a un autre envoûté qui s'aligne na kati ya philosophie. Bato bakokende na Union sucré salé baza envoûté, ezali association des malfaiteurs. Bakokende kuna mpona kosala peuple mabe. Eloko ya malonga ekoki kobima na Union sucré salé te. Il faut boyeba yango ke mutu to akokende kuna ake mpona chop-chop, mpona kanyaka, parce que mpona kosala union, il faut bozala na baidée commune. Qu'est-ce qu'ils ont en commun? D'aider le pays ou d'aider la population congolaise. Donc il y a comment vice-gouverneur azalaka na idée ya koaider pays te? Bokoaider pays avec des gens qui font des dépassements à 14 000. Bato oyo baza kogérer mboka lokola bacriminel. Mais c'est vrai que ye mo, il faut bakanga ye. Oh, bino non, union ezalaka sur base ya baidée. Omoni, ata na libala, na likwela, soki yo na mwasi bozali mpenza na baidée diamétralement opposé, bobalana te, bokabwana. Qu'est-ce qu'ils ont en commun avec M. Félix Tshisekedi? Il n'y a rien de bon. M. Félix Tshisekedi n'a pas de programme, il n'a pas de vision cohérente. Et ce que bino bozolinga boya soutenir, au finish, vous aurez quoi? Rien du tout. Il faut d'abord avoir un programme de gouvernance. À partir ya wana, bokotala soki vision na bino ezali vision bozo partage, boza na babiloko en commun. Il faut avoir des référentiels. Il suffit pas seulement ya koloba kaka boye. Non. Toza lelo nde toza boye. Il y a des partis politiques qui sont créés. Pourquoi bato to bakende na baparti ya kala te? Parce qu'ils trouvent qu'ils n'ont pas, ils n'ont rien en commun. Il faut bozala na baidée moko, bozala na bapolitique oyo bozala na même vision. C'est-à-dire que quand on est socialiste, on a la chance d'être avec d'autres socialistes. Mais ntango bokokóma na niveau ya badoctrine, bosentir ke bozali na badivergence ebele, bosangana te. Eloko mpe esangisaka bato en matière ya gouvernance, ce sont des programmes. Quand vous n'avez pas le même programme, vous n'avez pas la même philosophie, bosala eloko te. Bazalaki kaka de kulutu Muzito kuta insistaki yango, bazalaki kaka de ye na Kabila. Et puis Kabila avait l'avantage Ya komema bameme na ye oyo, bamouton de panurge na ye, bobengaka bacadre ya FCC oyo, soki ake na gauche, bake na gauche, tokende na droite, bake na droite, liboso liboso, bokende na nsima, bogumbama, bagumbami. Boyokani te mibale. Kabila avait l'avantage ya komaîtriser base na ye, bato na ye wana, babimpumbulu na ye, et puis ye moko azalaki seul signataire ya accord. Bino mibale, bato mibale boyokani te. Libala ya mwasi na mobali boyokani te. Boso okomi libala ya basi mibale, mibali misato nde boyokani. 1 plus 1 boyokani te, 1 plus 4 nde boyokani. Yango omoni barapelaki bango epa kulutu mosusu, ayebisi bango clairement, abimi na Kabila kutu bayokani te, bongo na bato nyonso. Est ce que oyebi Bemba ndenge azalaki? Botuna Kabila, koyebisa bino. Vivre avec Bemba, il est insupportable, hein? Bemba, Ruberwa, Zaidi Ngoma na papa na biso nani, Yerode Abdoulaye Ndombasi, quatre vice-présidents avec Kabila, ils ont peiné. Yo kutu oza kaka na Kabila ya pamba, bokokani, bokokani makanisi te, boyokani te. Ozwi sikoyo bato ya Kabila avec leur comportement, ozwi bato ya Bemba avec leur comportement, bato ya Moïse Katumbi, obaki lisusu baBahati Lukwebo, baMbusa Nyamusi, baRoger Lumbala, baDiomi Ndongala, tous ces bato nyonso tu wana ya bamoralité douteuse, osangani na bango mpo gérer. Mais mboko boswaka bitumba ebandi awa te. Yango ozomona, azoyebisa bino, ils n'ont rien en commun, ils n'ont rien. Il, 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 Monsieur Félix Tshisekedi n'a aucune offre politique. Aza na eloko te ya koproposer bato. Rien. Mais bolinga bato bakende kuna. Wana ezali ezali bwana posa mboka ekufa o bendeni. Et puis eloko nga na okamwa. Pourquoi les gens veulent à ce que Monsieur Félix Tshisekedi aza na pouvoir sans opposition? Il a quelle intention? Mais bino bato Lamuka eza déjà opposition. Lamuka eza opposition. Mama, kotiaka ngai na liste ya bato Lamuka te. Ngai na moto Lamuka te. Ngai azali coordonnateur ya nouvelle classe politique de l'opposition. Toza kocréer parti na biso, Lebat, qui veut dire levons-nous et bâtissons, un parti progressiste. Toza na philosophie na bango te, mais eloko ezali vrai, nous avons quelque chose en commun: le respect strict ya choix ya peuple oyo esangisi biso na kulutu Martin Fayulu, na kulutu Muzutu. C'est ça notre philosophie. Mais bango baa na nini en commun? Bemba na posa bafuta hélicoptère na ye epanzanaki, na bafacture ya bandako na ye ndenge bapiyaki, tozoyoka ebeta ba 32 millions de dollars. Soki bapesi ye lelo, akondima kaka. Oke na Moïse Katumbi, tous ces gens là, ils n'ont rien en commun. Sikoyo soki boa na programme, boa na idée moko te. Et puis Félix Tshisekedi veut quoi? Veut à ce que azwa majorité mpo bazala na service na ye. Automatiquement, il se met en porte-à-faux avec la philosophie ya constitution. La constitution congolaise est claire, bien que tolinga yango mingi te. Cette constitution elingi que chaque institution aza na pouvoir na ye limité, mais ye alingi aza na pouvoir plénier, c'est-à-dire il veut imposer un régime despotique. Sikoyo yoka, esi moto kaka Bemba kolinga motu moko agangelaka ye, alobaka makambo oyo alingi, asalaka na lolingi alinga te, baobunda. Et puis je doute fort ke baumela. Tozela bango na ntango bakopona premier ministre, tokotala na membre ya bureau, tokotala. Bobosana te ke session ordinaire ya septembre esi ekangamaki. Faut baconvoquer session extraordinaire pour organiser le vote afin que bazwa bamembre ya bureau ya sika. Après, soki esisi, il faut bakweyisa premier ministre. Soki basisi kokweyisa premier ministre, il faut basala nini? Il faut baya sikoyo baprésenter un autre premier ministre et son gouvernement pour être investi. Soki basilisi, après bakoprésenter biso sikoyo la loi rectificative pour un nouveau budget. Papa, mama, tokomi na 2022.